Bonjour ou bonsoir à tout le monde. J'espère que vous allez bien. Boy malam na chaîne YouTube Nabino, Chic Media TV Bandeko. Tout est au solo là, tout est analysé, tout est au partagé. Quand kande to la kabino bana maman, ce qui to zuya ko partager Nabino en tout cas. Tozangi sakako ya verbino teto solo la. Ah, ce qui vraiment koza la mbala ya mbobo la nda mama Chic Media TV Nabino. Toko senga Nabino kaka de vous abonner. Abonnez-vous ici, vous ne serez pas déçus. Donc voilà, toyeto solo la bande konanga, toye vraiment to analyser, toye. Donc voilà, bozo ba place. Ba kiti ba konzi ba fanda ka tellement bon apprécier pour Nabiso. Bo fanda toko solo la kitoko. Les cambons, ils allaient bandeko. Je crois très bien que tout n'a pas. Maman chique. Nini, les sous-saisons, les cas. Ah, bandeko, ban à maman, bobo sanataire, il y a toujours de nouveaux dossiers. Na monda ma boke na biso mta ko sabino te bandeko. Lo baka to sala na biso ke toke kayunde isa ya ke to ya verbino te so ki te bandeko. Nouveau dossier, isa nga kanangote. Na ko sabino te, ya kanango mikolo na mikolo. Biso to ye to lo bela, li kambo isa tre kapital, li kambo isa matro serye, li kambo yo, tout le monde a le lingezo kende le bande konanga so to lobele angote mutu mususu a uta te li kolwa ko lobela li kambo yo raison pour laquelle to lingito solo la mo ndambo ko sangisa ba komedi to zo boya na bisote ba to ba sala réconciliation to zo boya ngote ba to ba yo kana en tout cas to za contre yangote franchement bande ko bo tenir et loko nga no yeb sabino batuba yoka na ba komedi ba koma ko sula ba komedi ba sala ba réconciliation en tout cas sur 100% tous a d'accord na ngo mais procédure na ngonde fosu na ngonde kende la rawana et kende rande ki to côté franchement et kende rande fal ndenge et kende ravuma bon côté ils en a pas procédure moro boye ton bat ba comment na niveau ba sala réconciliation tout monde a kaza ba procédure moro approprié ils ala raté ndenge bino boto boko mi ko forcer ba tout na temps au bon côté bande ko yango to to solo la likambo ango en tout cas to yé vraiment to bete la mo mwanda mbo cété Oto ko linga na biso te na kati ya réconciliation wana batu mususu basa la humilié na kati ya ba réconciliation mususu batu mususu ba finga malo ce qui n'est pas aussi bien bozomona to eto sola le kambo ango bande konangai batu to ko lobela awa ba mususu ba koza masir po ya koyoka yo mo chiko ya zu makambo wa bien biso sana na soso mediat ouais, bisous salara awa. Bon moté, bon tout le monde wapi. Bon fan d'abo yoka li kamou denge zaba na maman. Ndenge zabo ye ba voici ba komi na posa tonto dako a zongi la bango. Nakala, tout mouna tonto dako mando sa ma boke kuna. A le kan emission lobe la biso peke. Izana ba ma boke mousou pe a komat. Quelque chose comme ça, le bon à coma, soit à bongi ça, et les capes pas na bango. Mais, tout yéba, teni ne sala le lo, yéba coma, moutou, na kwen na yé, bozomona. Li kambo nga na yé, bi sala ke ba baza la moutou, tout ngambo na ngambo. Et c'est ka, suite, ya mariage ya yé moko tonto dako. Tonto dako, abande kubala. Tango a décidé à Bengi sa inviter na mariage na ye, tout mouna ki a Bengi sa ki ba komede presque nyonso, presque je dis bien. A Bengi sa rape na si la oka. A Bengi sa rape parce que ye moko tonto dako a leka na emission a lo bango. Bino si bo la nara be emission bo bose na nga bose na nangate. Nga ma be emission na roba no bete lo ki a lo ba ki bo, a lo ba ki bo, a lo ba ki bo yi. Na kangakana maloba. Po biso, to sala ra ba analize, ah. Ten ozo yon koloba bo, fou sa na ba prev, fou sa la pe na, ou sa la sur na mambo yozo loba. Donc voilà. Toto dako aloba na bengi sa, mama na bango, yepe aya na fete na nga, mais mama na bango, aboya na yeko ya.
Bozo yoka, mama na bango apesa raison moko boye o eseleke ayate. Likolo na ngo tonto dako abengisa pe Linda. Linda abongo ma aya fete ya tonto dako, ye moko tonto dako aloba ngon emisyon. Aloba Linda abongo ma chakoutu ba make up. Azala ki prete ya ko ya meme fete ya tonto dako. Men, aya fete wana te. Et l'obélika à tonto dako, mouna ka ke, eza ki na, moutou mou rape, ki sa ke koke fete wana te, kom ngana ke te, yo pe koke nde te. Linda kenda fete wana te, mama bango pa ya fete wana te. Après quelques semaines, fete le ki, to komo ka ba analize kite zongi. Soit disa tonto dako mote mama be, yo salama boke na mams, oboy ko ben, obengi sa mams, obangi nani, obengi bela. O bangi bela, yango bengi si mam, c'était tala ba live ki take zonga ki. Kaka awa na soso media bande konanga. Kaka awa na soso media. Ba pupola mwasa toto dako mabe, ba pupola yi moko mabe. Lelo o bine le zaba kuiti bo bosa na ki bo pupola yi miso koch. Siko lelo bo komi na nzala na ye, a zongi la bino. Ko zongi la bino to bo yite, mendengi bino bo oke na mo, paske bande konanga. Na soubassima na sina yoki. Basi ba sali réunion, ba conclure pe. Ke souka fou pa convaincre tonto dako a sa l'émission. Pour a se excuser pa nan pa si la ouka. Alors nga na lobite, bine se boye psa nga ma kambo yo. Nga na se la mou émission. Tonto dako, toko permettre yete. Pour a za abiso famille bota. A le kanade émission. Abanda ko sa be emisyon swa dizan azo singa boli boko singa boli mbisi en tout cas boyo kamande ko nanga ala ka mabete même zamba lola a recommanda biso yango soki o reconnaître ko sala mutu mabe o singe boli mbisi oui mais est-ce que tonto dako azo reconnaître ka sala bino mabe pour ayo fola na emisyon s'excuser vers bino si la okan na yebite pour waneza bo conclure, bo lobby entre bino, bo zupe solution. Bo komi na point déjà, na ebite su basi ba ye ver yo tonto dako. Po ba roya, ba tinda ka penza bat, ba zan, po ba koya. Ko se la réconciliation sa ma bete. Me, bo force ra batou kakate, ba le karabe mi. Su po ba s'excuse ra ver bino. Donc, bino mo sala batou ma bete, kaka batou mousou, ne ba sala rabino ma bete, solo wana. Nde plan sona to ote le mela. Me ko se nga boli, me minga oye bande kona nga. So ki na sali moutou ma bete, an take mo anan zambi, na ko se nga moutou na boli mbis, pou na zala, en bon terme, nan zambi na ngayi. Me fason ba komede, ba komi ko kiendi na li kamboyo, isala rabon gote. Ta lantenge bo simbi si bijou touche. Bo simbi si bijou touche ma kasi, hein? Bo lingis ko bo kena, o tina tonto dako, o asa responsable. Te, ko tambo la bongo te. Lorien, mwa sine na kata ndako mo na TV, mo bal na ye, hein? Abadu ko sabe miso jar, moko bo ye, po amikitis, amikitis apu na tina nini. Apre zaba ko mikitis, ango verbine bo pie nini. Bo pese ba wolo, bo pese lo nin. So ki bo zan a bezon ko yo kalana mou ninga, ta mou soa sala maboke kalapana bino, la ou nan disconvien pa. Na ye bite, bino le zaba kuit, ne bo olu katonto dako na biso, bo beza nini. Bo ko ki bo go benga yi na fon na ye, zan a nimero na ye za ofisiel, si so ki za vreman bongo bo bengi ye. Boku tan attaque quelque part bo sali yango biso pe koto na réseaux sociaux to ko tika na biso ko ye bateke ba kingandi na ba kingandi ba yokana pourquoi kaka ko obligé ka batu ba le ka sa émission place wana nde yango ne to télé mela ba voisin tambola ka bongo te ba voisin etambola ka bongo te etambola ka bongo te muto bengi sur na fête yo yaki na ote afin de pe asala ngo problème te et comment le o elongi kuna o elongi kuna siko ezali kambwa nani na kati wana nani ngwa sana ni mabeyi bolo banamba ndeko na ngato yoka
nani yango a chopa motema ya nani. Poposa ki peza a bon terme, a partir ka ya mariage a tonto dako, de to mona makambo, koma ou kuna lis kuna ou kuna lis kuna. Ce qui bo lali bo lamu ki bo ye awa, oh li bala tonto dako e de sa la rasoute. Po naka bo yo ki sa mwosne motema pas, bo yo ki sa ka tonto dako ye mou motema pas. Bo ye akana makambo wana a chaque fois awa. Ce qui lali bo komi na posa tonto dako. Maman n'a ngaye. Beaucoup mina nzala tonto dako lelo oyo. Maman, et si mba na ngote ke, beaucoup convaincre ya sa l'émission de bino bo lo ba wan. Poto yo ki amon a se se za na no mabongi sa mina le bimite. Biso so ko to ki makamba so to yo ki mon fuit. Po se to sa na ngwe mi so ko sa na makasite. Po émission tonto dako oyo kango penza. Nga mwoko na otindele liye. Po suki nga mwoni batu mwoko sispepe men na ye. Swa diza wana ndeko na yo. Wana boye na boye. Bo salane maboke. Kanisa tende bo salane maboke na kala. Chela ye na se. Bimata na soso media. Salata sorti mediatik. Asala ngote. O bo sala na bijwe koka. Ombo kenda na mwona ndenga bijou wana ekoka. Bozo sou moutou moussou te a par bijou wana. Moutou moussou sou makambo e ko simbe pa na ete ko simba te. E simba na mwote. E simba te. Lelo yo. Linda. Asa pa famili bota sikoti. Ba ko sorana tonto dako. Bili bo ande ko peki se aya feti te aya. Bo mouni mokile. Mokile ko sa mouni nga mabete se mokile ala mokie. Oko ye ba te. Nzambi na nga. Bo ande ko peki sa linda. A soru la te. A zala na katikati a batu te. Batu na balaka mabe. Linda yon ane ko jwe pa na biso. Mabe ango biso to zala na ngoto salye nini. E pourtant bo ye ba bien ke linda pa na biso. A ouzo ba faveur e bele. Ba porte bele ko fungwa ma po na linda. Je vous dis la vérité. Oui. Je vous dis la vérité bande ko na ngai. A ouzo la triso a ouko me reze. A ouko me panui. A comment vraiment libre, bo frena frena bo kanga kanga ye, ko solisa moutou de talasiko. A ou sa ba snap, na ba ningani ba komedie, elle se sent vraiment très à l'aise, très joyeuse. A sa wana, a zo mouna ki ouf ma famille na nga, na mankan o ta ebele, li lon zambalo la poussani se li sousou, verba ndekona, et ça fait de la joie. Et ça la ke sengo. Bulingo kanga kanga batu ko kende kuna te. E kuna baza mabe mabe ango linda. Ya mouni mabe ata moko. Ha? Ye moko alobi ke je vraiment. Je suis très contente. Ya osa mabo ke pa bela. Ye moko akomi ango mboka. Nse zali panango ba. So ki bo ye bina bino moutu te. Na loba ango a chaque fois. Kwa ko loba mabe na ete. Po oye bi ete. O reskouza masumo pamba. Oui, mais moutou en a te. Oui, approche nan moutou en go. Linga nan oye banan moutou en go avant yon kolobele ma be pamba. Pande kou nan amou ki le komi nan souka. Oh yo zolo ba yon moko ye bi keza bon ote me pou nan yon koloba ngo. Na be la approche, je vous dis la vérité. En tout cas, inite bolingo, nyon sotou ya bien ezala akouna. Izala vraiment kuna na kosa binote. Oui, boyebi nga très bien ke nga na lo ba very very moi trop. To boyite to za bato e moko pe okotenga mom ke mena linga de ko lo ba vérité. Na linga de ko lo ba vérité franchement. Donc li kambo ezo to lo bela awa. Bato ba yokana, bazana bezo to to dako ba yokana. Bo yokana c'est bien. Koyoka neza bien, koyoka neze lo moya malam, koyoka neze lo moya motuya, koyoka na antre bino ba komedi nga na ope ki sa motute, po eze lo moya bien ko fungo la ba porte. Ozumu, e ko fungo la ba porte na bino, nan zela musana na bino bo kende di boso, bo evolue, koyoka neze lo moya motuya e kitoko. Mwa ba konfli apan ba ba ma nga na zela nga,
d'accord nangote mais bo obligé moto te ale kana émission po bino boyokana mais bo force pe moto te osa posa na été tant sous tant nango ko kite mais bo linga po ma no tindika tindika e po bino bozo ankembo te bongo te bo zela soki tant na yemo ko tonto d'accord e koki amoni ke non sikonde na ko zongela ba voisin to se réconcilier to fanda to solo la ye mo konta ke mobali en salango mais bino boza non pressé po si boza pressé bo kena mo mabe to ya ko mone kei lo lengi ro ya bijou la reine kendaki ti bo ko mena niveau bo fuka misaye asingi premier bo limbi si bo boyi bo leki na ba garde bo répondre et to limbi sauté. Aïe, sous deuxième émission, pour répondre, et au colimbi, ça t'est. Pour continuer, pour la ponga, nanana, pour laïe. Ha ha ha. Laïe, mon kilo, ma cambo. Troisième émission, bijou à fou, kama, pour répondre, yé kaka. To colimbi, ça t'est. Bino, bosala, va te mabé. Na simana, mon bon, c'est ma bolimbi, to colimbi, ça t'est. Eh! Si quoi, vous avez loupé la tonto d'Akoni? Comment pour taille? Ah, il n'y a pas de pays simbaté? Eh, vous avez tonto d'Akoni, mon kie, coach! Ya ya! Vous avez bien pensé à mon kie, ma casse, y'a pe, à la ramatata, mon co! Tonto d'Akoni, à la ramatata, mon co, l'an 10 000 ans, à te qui beau récit! Na ko sabino tena ndimi na ngate ke bino ba voze ba ko réussir ye. C'est le moment pour changer na bino programme. Bozo ki ba boutout. Ba boutou banani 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 bo lokoti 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 ba ko ki kate. Et simbi kate. Momo na ngate boza vraiment na bejo ba comédie bozomuna bozomuna tonto e sarabino bozala bien na ba comédie ba te belé ba kanta to sakanaka kozala bien na ba comédie e salara bien poso na posa na ye soko lukiye en tout cas akoya vers yo ako pesa les mères na ye ako soutenir yo na musana na yo ba te belé ba kanta biso tu as pour ça quand tu le mets là tu ne m'envoies solut si quand les gens ont des bols ils vont le couper tantôt d'accord si ils vont le cacher ils vont le cacher na kimia vont le cacher na na sans caméra vont sonder vont sonder qui par y a bijouté au sommet vont sonder vont sonder la pour na ceux qui wapi biso toye bate pour ceux biso toye bi to linga to yoka ni ne m'ont dit tantôt d'accord banalise au kite ko matalo et ça kite côté Ozomon, si vous voyez, tu peux terminer ma boue, vous voyez. Eh, mais na kati wana, to boy ko fuka misamutu, to boy, bo balo la sus, bo kende sus na bagag, bo kende ko loba, to boy ko limbi sa. Wana to lingangote. Soki boza na benzi, bo sala mo sa kamera, moutoa zalate, bine mi bale, ah, wane koleka. Wana penze koleka. Mais si vous voyez, tchele kamera, ça n'a pas besoin de ça, mais on a payé Simbate. Ah, on a quoi ça, binoté, on a payé Simbate. Donc, l'autre, ça, la gaga, émission, moi, vite fait pour Naibi, qui est autour d'accord en Hollande. Aïe, baké. Ah, bah, bon, c'est le mot, l'eau, mon boy. Donc, aké, baké, baraz, la gana, oké, baké, bapo. Hé, mon kilé, baby, bande, qu'on a raï. Tant bon, l'inga, bas, salo, bon, pour baké, tu sa raïo. On a payé tout, l'inga, moté. Donc, voilà. Tout comme il a souk émission à biso bande ko tolinga na biso ko za mulai te kané na biso no dès le début hein. Restez branchés ici sur tous ici sur ko partager na bino. Nous y reviendrons partager avec vous mais pour le moment ma team, portez-vous vraiment très bien. Voilà, toko kouta na bino à la prochaine vidéo, à la prochaine occasion. Bozala bien vraiment, bo s'abonner, bo liker, bo partager et ça la rabiso bien. La la la, je vous dis au revoir, à très bientôt ma team, à très bientôt, bye bye, see you next time.